Oui, le chanteur congolais de 25 ans était à Beverly Hills, à Los Angeles, la semaine dernière, où il a été l'invité spécial de Ben Affleck et sa femme Jennifer Lopez dans une soirée privée. Le jeune leader a été annoncé sur scène par la star américaine The One and Only J-Lo. Évidemment, vous savez, John, quand Inosby monte sur le podium, c'est pour mettre le feu. Il a interprété ses titres tels que Mousselou, African Girl. Il a même fait danser d'autres stars comme Matt Damon qui était aussi là. Suivons un petit bout. Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique d'Inès TV. Place à ma analyse organique et ma solo y a bien et les gagana chaîne Oyo. Merci na ba partage, merci na ba like, merci na ba commentaire, merci na ba ndeko nanga ya siko boti ko s'abonner na chaîne à Chronique d'Inès TV et pas na ngai molobeli déjà na bino Gilmas bokozala jamais dessiné na lobaka. Lelo si je n'ai boti ko tanga eza ba mbendre ba impoli ba illettré ya batu oyo baza ko attaquer mutu pona ba libre liberté d'expression pona ba opinion nanga personnel mutu lokola ya fali amenasenga parce que naza ko supporter Inosby nga naza gardien, je me suis nommé gardien ya so gardien ya temple ya in, ya ba griffe ya Inosby. C'est mon choix, c'est mon point de vie. Ce qui yo oza mutu ya ya nani yo ken piana o aza ko finga batu aza ko pinga ba faire chaque jour aza ko finga batu tout pona fali bo mona kaika ka normal. Je vous dis que boye na place ya mabe puisque ngana ko zongi sabino kaka na nzela ba vérité boko banda ko melango kaka boye. Ce qui bozo mona ke za bololo makasi botia secret kaka parce que boko mela ba vérité wana pona ngai. Ndenge naza koloba, na koloba ngo lisusu. Inosby atikala jamais kozala mukala ya mutu. Atikala jamais mukala ya mutu. Auta epa ya mutu te. Arenye psima ya mutu te. Ayaki na marke na ye na Vodacom na ye. A beti, a ganye. Pe a impose rythme na ye na muziki ya Congo. Par contre, Fali mukala. Et pas ya Koffi Olomide. Fali balay saye na Koffi Olomide. Koffi a façonné Fali poupa. Ce qui lelo Fali aza Fali, c'est grâce à Fali, grâce à Koffi Olomide na mwasi na ye Nicki Minaj. Toko changer yango te. Toko changer toko tika la pe ko changer makambo na te puisque po Fali azo mukanda il fallait Nicki Minaj Barcelone azalawana a propulsé a pesi pesi mukanda le loco mi Fali muta poto parce que Nicki Minaj azalaki wana po na ye. Pourquoi besoin ni ba vérité wana okobenga nga Rwanda po na lobby Inosby aza parmi ba meilleur na musique ya Congo ata obenga nga Rwanda yeske yo yebite ke Inosby aza parmi ba meilleur na Congo na kilelo. Mutu oyo a beti plus de 22 concerts. Plus de 22 concerts na ane moko. Ba concert pe ya Libana na kati. Ba a beti na Tchad. Inosby a beti na Côte d'Ivoire, na Ghana, na Togo. Na Burkina Faso. A beti na Itaba, États-Unis. Sika yo oza lobake. Olingi to chia e wapi. To chia e wapi. E sika nyo so fali azo kende. Inosby pe a kende yukuna. C'est que baza niveau moko nako ki jamais ko ignorer que Fali poupa azana avance par rapport à ya Inosby puisque Fali banda musique ava Inosby Fali poupa banda carrière solo ava Inosby Inosby kutu ye moko aloba ki azay ko landa Fali poupa donc Inosby abe ko banda carrière na ye sima. Cela ne veut pas dire que akotika la jamais ko zala bon. C'est là, puisque na kilelo soto bandi ko tala sika soto sali statistique. C'est parce que bino bawaro boyi makambo ya statistique ete. Soki bozaki na capacité ya ko sala statistique ya musique nde Inosby boko pese kutu nini avance par rapport à Fali puisque Inosby na 12 ya donc 12 ya carrière soto longoli depuis ayebana ki na 2010 mais carrière na ye ko banda tamus na ba 2012 to loba soto che 10 ya carrière na ye na kati ya 10 ans na bimisa nano album ete azo bimisa ba single nombre ba nzembo ya Inosby sur YouTube na ye ba nombre ba nzembo ya Fali poupa na YouTube Fali aza na plus de soki 300 tout ba plus de 7 albums 6 albums na ba single
Inos bezaka na album moko na ba single. Mais bo tala sika batu oyo bazako tala bango. Bo compare na no batu oyo aba petit. Bino ba waro bozalaka na maka moko ezangatina. Ko sala kaka ba statistique ndebo ezako ambrier bino. Na mini choyo, inos bi na age na ye. Abeti déjà tourné na États-Unis, abeti pe place on inos ko fe nani fali pou pa beta te. Abeti déjà na ba Beverly Hills. Inos bina na kota kunate. Ino e fali pou pa na kota kunate. Inos bi azako solo la azako communique na batu oyo kutu fali e boko azako banga. Inos bi akena na ba Afrique du Sud na ba Coupe du Monde Afrique du Sud avec ba star ba icon. Yo bino boye bi yango, me fali na sala yango te. Inos bi abeta na musique na ba Hollande. Le seul musicien congolais atondi sa Hollande Inos bi. Me fali na sala yango te. Fallait que quelqu'un décale année oyo et puis zalaki ayete zalaki ba bengi sake ko bengi sa zalaki azaki tête d'affiche te mais inos bezo ken ba place e belé comme avec tête na tête à pointe yeza tête d'affiche inos bia ken na Afro Nation fallait na beta yango te Afro Nation inos bia konta kuna akena na Swahili Nation yen fallait na ke abeta kuna te mais si ka somu tazolo ba yango bino bozozo wango ko ondire net te, il faut que l'obaga ba vérité. Bolobaka fali aza numéro 1. Mumuto ko boya ngo aza te plus que aza numéro 1, mais fali inos bi aza numéro 2. Inos bi aza numéro 2, soki botie fali no numéro 1, inos bi aza la numéro 2, soit numéro 3. En tout cas, aza la sima 3 te plus que ko fiolo mi depe aza la ka musuku suku ya chaka musuku suku katika cha inos bi na fali. Fali aza la ka wana soki fali aza li kambuteza la ka mingi inos bi. Chad bangomi bale bakota na Chad ani oyo. Bango trona kofelo mde babeti ba Etazini. Memutu abeti ya plen koleka fali pupa. Inosubi abeti mingi koleka fali pupa. Nombre ya ba konser o fali. Inosubi abeti na Etazini. Eleki ba nombre ya fali abeti na Etazini. Ba verite ba nyo sota na ba rezo sosyo. Inosubi abeti ba nombre ya konser ebele na Etazini koleka fali. Inosubi abeta na Europe. Fali pi abeti ya Europe. Ino fali ya beta ka isika beta ka kene na mupiku ya kende kena orkestre mobimba Eric esika inos bi diferasi ka inos bi kende ke ye moko le sel kongole o yoso toche fali na inos bi ale kache na ye ya Etazini ele kaka ya fali kache na ye azupi de $200,000 na kache Etazini fali azwa ka kombien so muta lobi bongo bozo mo na ngoma be fali azwa ka na ye ba kache et puis fallait za la kananu un produit ya Electra soki ba Electra wana e ba producteur na ye azema mbongo ya fallait za la kaya yete puisque azana producteur il faut boye ba kalikambuana mais soki na lobike tango mususu inos bi aleki fallait na mbongo parce que inos bi azako se produire ye moko mbongo ya inos bi eza ko kabolate ye moko producteur ye moko danseur ye moko chanteur sika fallait aza producteur été baza ko produire pa maison maison zo ka ba pourcentage baza na 40% na bango o ba ya maison 40% ya fali 20% za ya administration botala ngona na ba internet ezali 20% za ya administration 40% ba maison de production 40% pe ya produit ya fali sika 40% ya fali wana il faut kabolango. Il faut azana ba musicien na ye. Il faut kabole la ba akabela ba musicien. Et nazo kabela ba musicien tant so pesi bango 10% ou 30%. Tous as ka fala zo 30%. Inos bi mbong baza ko pesa ye, aza ko pesa ngo banani. Maison na ye soki maison na ye ya production zo 40, maison ya ye kaka parce que za eloko na ye. Différence yango wana. Botika ko forsa ka batu ba kosaka. Ngai na kosaka te. Vérité nazo chango na ligne. Nazo me mabino na ba linya ba verite. So yi bino bolingi lukuta, na kokosa na nga bino, na koloba ke Inos bi, akosi ko sali boy. Me so bolingi ba verite na ba Inos bi azo akaba mbongo, ye moko producteur, ye moko produit. Inos bi, ahouti ko somba nda ku na Etazini, $625,000, lukuta wapi. Inos bi asomba ki Range Rover ya niyo ya sika, ya priya la Range Rover wani za desa 2000. Eza 185,000 plus babiloko ya ba teknolojia kati po ekoma 202,000 fali asomba ki me bacho aneza 165,000 nde pri ya me bacha fali pupa
nani mutu asombi loko ya share. Fali asombi me bacha 165,000, inos biya 202,000. Bocha, so, eh mutu azako loba boy. Bozo ya koloba, ah yo za Rwande, ozo kumisa Rwande mususu, mafu, soki bo benga Rwande. Rwande aza mutu lokola yo, aza mutu lokola nga. Je suis fier d'être, même mutu onyo se boko pesa nga, puisque se so deja comme nous. Inosbi ne grandi au Congo. Papa ne grandi au so de Congolais. Mais tellement que so batu ya est, bo komi ko traité bango ba Rwande, puisque so ke mutu a gagné yo, il faut ko luke la mutu eloko moko bo ya ko sale mabe. Loko la batu ya IDPS. Ba IDPS ba boni ke docteur Mukwege azako ya moto moto, ba komi ko pese ba nationalité ba ya ba Burundi. Fayulu Marte Fayulu azaki moto moto na ba election, ba bambela ye kombo ya ba Camerounais. Bino sika so mutu azo sala makambo ya bien akoma ka mutu mabe bo change la ke nationalité to yebi deja bino mais inosbi aza sere na makambo azo sala akozala distrete na ba désordre na bino wana nga na za sere na makambo na zo sala makambo kolobe ko distrete nga ite puisque depuis bato bande ko finga ngai so ina zaki mutu na kipaka mafinga nde na tika na nga YouTube mais tellement ke na yebi makambo na za ko sala droitir na ngai boko tout a mabaku na droitir na ngai mais a vrai dire bozola na pe bozoyo ka ba vérité awa na lobaki falaza muta ba monotonie bozo ko chela nga tembe combien de personnes ba finga nga pona ko lobaki falaza muta monotonie mais ba impère ba lobi yango lelo bo moni fali a stopper musique a lingi ko sala sika nini ko kende ko tala soki makambo ngweza ndenge ni puisque mutu na batu nyoso bazolo ba même chose depuis tokos de fali azome melabiso ba me, ba nini ba musique monotonie bozoye bozoya ko sala ba défense boko défendre ngo na ndenge bolingi mais na base na réalité eza monotonie boko ya ko loba eza style eza la ka monotonité botala boyoka banzembo ya kofiolo mide boyoka banzembo ya inosbi mono style ya inosbi yangwana me melange boza koyoka eza monotonite boyoka ozobeta mabe boyoka olandi boyoka ba mobulo boyoka ozobeta mabe yope boyoka banzembo lokola sukali minama boyoka ba banzembo zebele ba meme monotonie za kuna menyoso afro congo. Pourquoi ya fali il faut batu bata la kaka keno o eza monotonie na kote ko bina monotonie fali biko eloko fali ayebi na musique ayebi ko sakana na mungongo na ye achaka mwa melancholique na mungongo c'est tout à part ça eloko te mela monotonie na monotonie kote ko bina monotonie mutu na ko bina ayebi ko créer densité na kofi kaka kofi ya mukolo mutu a 66 ans il est capable de créer dans sa boss kofi mutu a créer selfie kofi a créer Kofi aza ko se rejeunir aza ko na ba créativité boyo ka ba style a wenge ba monotonie za la kana quantité soki ba yembi boyebika o eza wenge mais rythme na bango za la o nzembo o eza nzembo mususu différence ezali mais fallait différence za la kate so muta lobi boy bozofi oko je mafu finga na lisusu elo na ko senga no kaka s'abonner o fingi mais abonne-toi. Yo mutu ozana posa ba commenter na yo ozala ezala ya bien ezala mabe commenter yo mutu lingi ko partager ndeko na partager ba tubele ba yo ka pe ba émission oyo mais eloko na ko senga na bino bol panzela nga like wana bol like video bol like video nga mutu na bino Gilmas émission musu za koya bozala toujours na pointe à la prochaine bye.